Ce que moni bato poto baso benga mais si yabisae bescro. C'est ça le problème. On a battu la distraction. Le battu de l'Afrique, il va le babouer pour baso lenga na ba koma pototé. Azali. Bon pauvre aux États-Unis. Mukini ezanga pauvre. Le mission mongolo bakindo sali ba voyage no ye au PME. Au bandi musala tango luka pozwa congé na au lokota la pays au kende mais ba lobi na ebiso. Ba pays o ba ponaka biponela teza ba pays Schengen. Yo kende poto na yo. Mais Schengen okoka okota te yango sala ke okomisa Schengen le quoi problème. Il y a problème tété ça. Au moins, on est complexé. On a un voyage, ndaku, mutuka. On a un solonate. Et ça va futilité. N'importe qui a un mutuka, un ndaku, un voyage. De voyage, on a pas coûté. Ça simple voyage, non qui peut coûter tant côté. Na kosa même 50 voyages, na kotika ko betali solango souté. Et ça nango simple ndeko comme ça mukili normal. Tol luko za malamu na konginda wapi nazo kimia pona pesa libota na ngana batu bazana nga kimia. Ah bon? Na biso na raccourci na ibi mutu ta tunu mais soka ke bes. Azala masi mobile, ko tia na compte bescro. Ndimanga. Comment babi Ukraine les a faux poto quoi ine na vrai poto te yango lobozo. Yo kanga bien. Moi ni Europe. Y compris Europe. Nabi kakaboy. Yep c'est bon bescro et puis ba faible. Donc si on a bi faible ba penda pété. Non mon ouais balobi nakata Françoise Bola TV merci Bokanga le défend de la presse aza déjà wa balobi merci à vous maman Françoise Bola balobi talra transfert eza makasi hein merci na sponsor nabiso Didier Makombo balobi sponsor officiel ya chaîne nabiso Françoise Bola TV babi le sponsor le plus légal Didier Makombo José Isso prêtre na ndenga mokete balobi marche de santé kalamingite et Jacques Soba na Lyon tous à la bisonnion sont ensemble avec Yabé les cordons Yabé Kazadi babi motasimbi makambo vraiment donc technique et vaina makambo nanto tourner Yabé Kazadi déjà sur votre chaîne Françoise Bola TV l'émission avec le pasteur John Abi il faut répondre banapoto Banapoto le bozo réponse na bino avec pasteur John Bolobi to yoki siba message à lobi Banapoto le bozo biano. Déjà dans cette émission, je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant dire encore un grand merci na baibanga nyonso tolke Laetitia Mbouyi autrement dit Bouba Astrid de mettre à la taille et l'élégance na moni Francis Yembi le roi na Katia France vraiment donc Betty Mbombo Rajungo Mamon Vieux Bokol déjà Kalaté na Katia Bakin les lots tous na Katia Wato Soana Pasteur John aya Panza Masolo na Katia Françoise Bola TV et Tolia Pénal les lots ya Kafu pe yinde ngamona zwaki avant goût déjà na coulisses to ko tsaye to vanda to zo pene mission mo ya vanda ya débuté keba ya débuté aux alikolo merci à toi Evelyne Libota la mère des orphelins Siko Potingele motema Kerena mama na Kernesha hein Siko Potingele motema Kerena baboti bébé na bango Kernesha il faut kaka bake donc ya rosakanate depuis Belgique masananga na bosanité profernal Lukenge Regan Mouke 3 fois de luxe motema Charlène Kabouya babi le boss hein bolanda te na obenga Regan mais le boss Regan Mouke 3 fois de luxe Motema Charlène Kabouya papa na Chariana donc bébé na bango quoi déjà dans cette émission avec pasteur John Bouyo Kayebi no moko mais avant nous ngalinga babone bakota bandeko nanga ba internaute busunganga soka busabonata 200 to 400 et ça langa bien au mona que maman Françoise Bola au bomba merci Bokanga na chaîne ya José Isso batunanga tout Michel Nzoïba Françoise Bola ba comprendre pena que Messi Bokanga ye to s'abonner mbangu telanga no eloko wana ya pibu wana to sengaka ya abonnement et puis to kota to vanda na pasteur John boyoka nana loba boyete et puis nana panza ba vérité boyete si je parle le même langage avec la régie Yabeka Zadi, Michel Nzoïba, Bosala Salaka, Bouton Mbangu, Botelangani, abonnement, et puis tout ça, pasteur John. À suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci vraiment à Pibouana, tous abonnés, pasteur John déjà est là. Nabi Kebogangi, Bose, la pasta, le faloba.
expliquer ma camouflage puis à faire comprendre Batomosuso, comprendre ma cambiente. On est déjà avec le pasteur. Bonjour pasteur. Et bonjour de monsieur Baz. Bonne santé. 5 sur 5. Kuna Dieu bon. Vraiment Dieu bon. Donc ils ont slogan nanga. La muka na piaka santé za la malam. Baz. On comprend nga lelo te. Ouais. Oui bien que je nouvelle mo na ton na quartier. Ndeko moko be na ngambo basana ba garage minene. OK. Ba bengisa ka bongisa camion moko munene. Aye na bulobi abongisi camion razonga pa na bango. Alors omoni ko ba tekaka ba soki ba gene ba wolo soki ba nini pembeni. Avant de liango. Asisi musala 16 ba libérer là ya fandre ba nomé. Puis cheleki tanga mela moni keno leki belé ba ningene ba siminzela ba ke ya bitin le kona bongisa karo yo na la kana kati na muto a camion. Loko ba Mercedes wana. OK. Akoti mi kangeli na tombe ko fungola boye muto akufi. Alango etufuma mi kangeli na kati moni akangi ba vitre tout. Ya bangi ba ibaye ndoka mi mela ki habite ke tufuma ne muka ko pema na e comme lokola ascenseur. Ami bomi na kati na sa na so ba no makambo réalité a vie pour mona ke ko koma ka boye ndeko na ngai eza petete. Parce que liwana na critiquer te kana mboto pesi. Ni ne so bima na kati faut ko décortiquer ka tout oso kutana mukile eza banzelo ngano pe to ko leka trop ko échapper tout peut ko pesa mise en garde. Pour ne pas yo. To ko tika la ses côtés. Mais pesa vitan qui ende o koma na l'air o moni ke pesa penda l'air na yo. OK. Au mona ka te ke liwa tout à part ya accident. Mutu soka koli ba normali ya liwe luka ke makambo ata batelaki nzoto amelaki bakise malamu. Très bien. Au mona ka te mutu soka koli malaka abando bele estomac ezalaka te. Il y a moni azo mena zo kufa te bandi ko ile makambo ye moko. Okoyeba. C'est ça. Oh azalaki ba komoka makole bando vimba. Kwani kokola ki mukolo jamoko soko moni mutalala kembala moko ezaka occasionnellement rare mona ke provoquer lo moko pebenda ina zo biso ba vérité à vie. Nzoto soka moni osaka bien mukola moni ke okoli pokenda ko lukelo rando. Kwango vidaka mombanda mukolo kodame kwange komesomeka ekangami. Okenebe danger na soka wa vie. C'est ça. Au moins ngano baka chaque fois que merci Seigneur ndeko pesanga grâce ya kokoma lelo ezale zalate vraiment kotana batika yo umela. Nde moni penda base synthèse. Merci beaucoup, Baz, centaine de bases, vraiment. Mais pasteur, au Bételo, on évoquait bien, analyse nous Sarah Léon, à jeune, biso ba jeune qui nous, tout comme on commissaire Kouiti, le quoi, le Moriango, Félix Oazé, quoi, le président Félix Oazé, quoi, ouais, qu'il tira pays. Donc, à l'oba, même ceux qui le Kouanga, et comme on peut ça Kouiti, comme on préféré, Kouanga. Et là, on est ça là, le peuple congolais a mis kotisa makasi na kwiti koleka makamususu. Omoni ndoko Messi vraiment le bien. Na kopesa ce conseil moko. Oyebi kokota kana makanisi ya batu ndenge bazolangwa te. Kota kana conjoncture makambo ezo sala ki batu ba koma okina niveau wana. OK. Omoni na kopesa conseil moko. Kozala ka champion te se côté no simbi au moins na makamba ba triko so pesa conseil na licho ou bien net ko tala bien ko pona ou bien ko komela o te ou bien spécial ba garde fou à vie au moins na bania ko la pamba te. OK. Lo ba makambo soki ngalo na za na grâce ou bien yo. Ngano kaka to kotonga mboka te. OK. Ba to au moins na kaka ba ta kuiti wana fo bazala ba contribuer na makambo so sala ki paye kende liboso. Sikoyo modèle ya ba dringo zo mona wana ti zo kota ezanini ezaboyi. Toke malem. Omoni conjoncture ya mboka. OK. Biso soto yebi. Ndenge to monelaka. Yande batu so monelaka te mais biso to mona makambo moko. Yoko makambo na okende wana. Ba jeune mingi bakota na embouteillage la sur 10. De pamba landanga bien. De basé à sentiment ndenge zala ikalake. Tant pesa ki mo bien muke samedi toke na biso ko mela. OK. Ba bénéfice ba mbongo na ko lia ndako eleki toke luka bar to se plateau tana to kutana basi mi bali poto bina to se plaque non. To fanda ki lundi ti vendredi samedi dimanche toke ko mi se pelisa na ko melaka ma weekend ya ko chamusa nzoto poka mabibe longwa ya ko langwa ya ko mela comme na suka tiki ndengwana mais lelo yo batu bakomi ko kota na bakati ya kwiti pona ko kima difficulté ko tala ngo fara lokola adversaire. Ah bon? Tanzo bisayo.
or oreba tellement constatation batala adversaire ndenga soko ya pona ko beta bolita ba changi ba bité to katango raccourci pour mutazo tala tongo tipo ko soko fa ina nzala ko kende ko senga ko defa ti tamulai akatela ngona raccourci na masango ba che mweshero ya bwaka wana na ba bombe soko koti na kata sa drink aza ko nti mutakoti na kata kameba memi azotimbela ti ba memo file cha kindoki ko kita to batame na kata drink tango mwana kata drink o finga te aza wana te ye aza wana me makanti musika makamba drink ya nzala abosani difita pays ekufi o bali fanta bato de venga na ndako azakuna te o ko sana ndeni tra komi boy azakuna te donc esengo na ye ala azana ka neti monde ya contour sikoyo mingi bakoti na je wana bakimi conjoncture makambo peso chakachi soki lelo gouvernement na biso nyonso bazo masanga bakita na prix assez pour mutu tamona ngo pamba bato bakota na ba je wana ti bon nazo kosote vous assure parce bakozala ngo bakotika na ba jeune ko bato ba message nango OK musu pena za tenga na lingaka ka lotoko bazana bato musu ba lingaka lotoko masangezaka na moins cher pasteur excusez na kato moke est-ce que bi coca ya gene eleki coca normal au mutamela na cher olobi bien eleki coca mutamela coca pona mela na lipa mais a gene za ba raccourci oyo mutazana posa kota na monde drink OK le foyeba parce que ba tutu ba kota na monde drink ne senga ko lango pona ko sepesa kaka lango atako mazoba te mususu ambiska de leka charge leki azobeta calcul ya imo pona ko s'en sortir makama pesa ki promesse na mwasi na bandeko komi kaka parce que na zaraka bo na zaraka bango totala na kamera ba zoba ki na lobaka na bango makambo mais simbité parce que na ko zala ki na ko kima pete na zaka na bango pona zala ko na constatation ko tala bango bien malgré tout likambo simbité bango na mafu na kota na sa drink ya drink la plupart ba jeune mingi ba koti na mouvement drink à partir de peka yungana sous c'est makambe bele voyage wapi méchant ba koti na mouvement na ba no vérité so ke na mboka ba paye au mona la plupart ba ba kota na concentration wana ba o penda ba pona kawana ke ngana ko lango na kama sanga makasi so ko pese bière linga tina mona ba tuna fête penda ba pese bière habité bino bozana bino as c'est bien mais mata amelata o ya soda po amoni borna ite so bika ka gane boyelanga na kata fete bazo kota ngo sese na ndenga kunda lupin ozomona akoma na guana libela so olandiye eza doki ndeko mukilito jijanete to kande passe ya bato bakoyi na manka bazanga apui ya muto kolubila bango pasi to manga na kozala mokonzi batenga na passe na mo critique batutu bazana quit comme si na pesa ke loko moka malunga baboyi ndesi na ko finga bango nazo bana makama mike ya moninga tout natala que ça nga passe et ça va fio balango à chaque fois balango ne sengoté comment moi ça sommet la noix moi ça sommet la bière té ana makamo kwa mona de fête nango et kimisa ya kangama dibala kate na famille kokola na e bambiskay na ndenga mona ki simbite ndoko na fungolo bakambo monsieur ko ndimanga te au moniteur ça kate pona ko pesa faute na makamo moni faux zalaka non e bandela mutu comment ça lokola nga ye makambele ki kilo po batutu ba ko ka mettre ça likambo ko kate lokola nga likambo singa na ko mona te maîtrise mais mutu msute au kama kate ke femme mususu mutu ba bien $1000 abetango carré mutu msube ka $300 na tombo kama mi jembiki pas comme testament akufili kola 300 suka na ye ya makambo yango wana ne pas dit que mbongo ngo leki kilo base ya makambo amona ki na lero na po sala ki azala yango parce que tango mona bembo fo la bambo kutanga na sombela ka secret ona kabela ka batu mutu na mutazana catégorie ndé base toza batu moko ba posa moko les ko ba carte jigana sina pesa ba conseil ngomba na mbala toza loko ba carte mémoire yo za carte mémoire nga carte mémoire et carte mémoire ba tia biso na téléphone mais mutu na giga na ye so za 2 giga izala so za 4 giga 16 giga izala mais modèle kaka moko po na yo na comprendre na zepso wana yango moni kuita bato bele zo mona ko pia ngo foti te za lisuma te conjoncture à pays et quoi si ba na manka. Merci beaucoup, Pasteur John. Conjoncture à pays, mais conjoncture, wanaka yo, au mona yo, au coca conjoncture. Mais les autres, bah, au coca mais en plus, les sous, ce que moi je trouve bizarre, et ça, au mona, montazano, on a possibilité, te ma olinga bota babana, ba 4, ba 5, ata ba bibana, ba li pamboli. Pasteur, moi, te biso, mon peka, bandoke, ba vina biso. Olobi bien, pendant qu'on caniselo, ko wana, il faut qu'on ait concentration, montazano, na visual girafe. Ok, bien. Girafe aleka zamba na mulai girafe akatelaka ye moko corna partir la misuka ndenga komona nte so comprendre au moins nyama la girafe so si bino ke keba na omona moto musika fo bondimela epo ba koba banana tu bazana se et puis yo ke loko au moni
batu nyonso bana maîtrise ko comprendre makambo lobité ba mi pesa na lelo. La plupart bakota na monde wana eza bato yo ba ningi sentiment ko landa loyengi bato na bato bakuya bango yo kanga bien. Difficulté ça na zomona ke manquer ça. Eza na âge moko mato kitabuso be komemeka na bêtise. Eza na ba fille musuna ba garçon ba tema partir la conséquence. Bana mingo ba yaka na ba fille ya liboso so kotali bango ba linga bango te. Ba posa ko ko bima ndenge na kolina meka boy ki tole ba yaya kena kidiba apo ina pula zemi. Tanga boti mona akomi na frame. Est-ce que respect koti na est-ce que vie non normal. C'était ça, ça comprend. Non, pas nous mamike. Au moins que kala izala ki soke tellement moi na quartier. Beaucoup d'années so selo coopérer na ba ya quartier wana corrompre bango pas comme le ba manager soko yepe besoin fi wana fa facile. Mais le ça rasouté. Le lo pelikola difficulté ndako mona chez bango balia kama be. Balia kana bango mutalia kata zangite ba tutu ba damaka. Mais chez bango kolia penda na lero ya kanisa keza. Pante. Yazo quand à 17h 21h. Ce qu'on a bima bakuti ya moko fongisa cabine texte ba chimbo na bambongo to tandoka ba recevoir. Tama mona na $20 $10 na bambongo musu habiter prêtre yeyo. Azima rade mo fait ma tcha musique mo lo mindelo ndemo tabonga sikwa sabotala. Tama fi ba mona na kwela. Ba na kosengaka on appelle ça un papier mouchoir donc foot à lobby allez que ba kokite ya kukiyo ndenge nini tango chez bango balambi biloko me fufu eza tout batikela ke muke à tel côté ko za te kapa ya koko bako sa ko fanda soko soko manye téléphone defsanga unité na suka yo posa bendeni yemo kazo pour petit bakota ouais ça GDG babandara na type baba na ko meka makai tala na ba no vérité aza na fiancé te garçon carte ça na boutique a pembe na komi lokana ti manager na suka mtoko pese fufu fala ala or garçon petango so mona bazio le lobby lebe okuna bita échange pas mbeza raté faut faire un peu moi domaine na domaine un peu na kidi ba talaka biloko ko iba ezaka na guma kasi ko leka biloko mo ya moyi mona kimbi azibo na peso ba schéma oui ndo moni ba gafi place yé parce que ba jeune mingi ba kwenda ba pulwana ba hotela conjoncture té ozoke comment comme na bana 5 mosala ka rien mais si na utika ko pekisa ko bota té je m'attends parler oh pasta poni ngam na zobisa yo otuninga pona ni question ça pété tant on a le bible pourquoi na le bible par rapport ya umoni ndeza ngana kozala mama na piake na chemo sisem tant nzamba permettre ngaba ba ya 6 na mkongo nanga au moment mutu msaza na grand budget mazelu kwa mwana tiwa pe asomba te ko somba ba piete parce que nanga na kolomo ki nana sana faute c'est kolomo ki alors fournir ngaba document. Les gens se comprennent. Nganga nita. Ouais. Ya tcha moi si nanga fertile, nga peka une flamme. Pia ke zana maboko siko bato mukili nde baye bande bango moko soko pesa conjoncture. Nga na moni moko boko botole pe mbali kono babite mubalo za kwa lapin. Na zoko bisayo. Ndeko nanga propre. Ya ba mama kuruso tata mwasi. Mwasi ana kenda libala kuti mubalo za yo fele. Na yebi sio akomi na bana soki na yebi te 14 soki 13. Mwasi moko bota bana 14 nga bi fertile ya ngulu ye. Vous comprenez? Non, quand tu as 13, tu as des mamans, 3 mamans. Car il y a mon puis sur l'hôtel, on a un baquet rosé, babité, moi c'est aussi l'anzoto. Kolia, ma beko, bota, et belé. Tu as moins à 4 mois pour la moto. Moi, je suis allé à la côté de la ville, je suis allé sur le PCD, ça va se faire. Maman, je suis allé à la manioko. Oui, moi, je senti que manioko est un kilo pour les biscuits. Moi, je 4 mois, je suis allé sur la masse, on a moto, on est belle. Eh bato bazela mbana basala noki mafute masogi nini masango se beli so basakane ko zika na nzungu mwana kata ngabiki professionnel aziwa wapi donc mama lamba azaka pembeni pona mokate yepa tala na bana makama mikie omoni peyo to ana ba famille mosusu wotala 6 mois mili ke kota kate même ya sachet ponga moko na kutana nango c'est ça nga na challenger ah bon nga ko tu 1000 francs. Si on a 1000 francs fragati pourquoi pour payer 1000 qu'il faut et ça pena ngongi puis nous monter que l'on fait ça Mustafa ou bien Youssouf pour boutique ba rwandais en excédent pour boutique ba congolais ba to monika 1000 qui paie maintenant 2 heures pour pe kokate na zo pesa ba technique tala so yo kinga na ndeko na lo ba no ba conjoncture ya Congo okobetela lisolo nani pasi wana tu comme ko kufela biso na mitemo ndire nyongo moko ali pate to lala nango siko oyebisa mutaboyo kotika bêtise akolangwa te ndenge nini pona kofanda betongo ti pokwa ta eza mulai na piaka pa bata mafuta na drink muziso omona ya somite masa botikela nga boro omamsiko bomekisa na noa na so bono vérité bato bazolu kelo ko mo bata misa bango ba l'exalers ma ba situka trop tard
tomoni ça na conscience ba mingi te o ya affronter passe ya kangi motema ba chola ba se quand même muto eza ko sala azoke ndika kwate tina soka sa sortir ya omoni soko za pia ko za le côté keba na masolo na bana ba se ebele ba ko zindi soko sa kopo na te likola no fundo. OK so yo kinga Michel Nzoyi bozo ka conseil soko yo kinga bas surtout quartier ba balabala ba totana ba porte ba cité ba fino mbali so za kula jana quartier no koti olandi le senge ba jeune ba linga copité ba fande maselo minene ba taliba les musiques ba ndo comparer maselo ba musicien ba fond na bongo ba jouer ala na bija Emilia ataki bikutu ya 3 semaines ça qui na 2 millions faux système mais si soko koti na rythme ba ya wana otikali ka mutabilu balu ba na munoko ba chaka basi semi na promesse sababu misayenka. Ah bon. So za kula joka biso ba kolingote. Oyebe lo côté. C'est ça. Bango bananda kaka tipo ça na bebele na Android atika page ya Facebook. So la kiseka Facebook yé mais so za coopérer na tiboy rien. Oh na journaliste a kolingote. Bon ba ngama lo ba fele ke belé. Yo mo la pibe na ko ndima ke Eva. Comment nyamaloko nyoka kala saka mutu saka ko lata ko débarquer avant songa ko tambola beto saka nyo po nyamaloko nyoka ko moneka fona chapo atakali alo baka ninyo ifa kwa mayanga moi ça saka bo na zoba no ba vérité pone biso ke bana muki Messi soko lingo réussir na vie ou bien bala moi si libela ça la consacrer opinion sur ya mutu soko saka na côté basi bazala ka lingi ba spectacle landanga amatakate utika muta ba sentiment ceux qui me resserrent la dépasse en goto comme ba fiso ya koko ya Messi ya nanye bi pesa OK au foot ba nyongo kana pour le kumetika le menakati bombi loko te so za challenger net ba biso quoi ta sixième sens te yipenda saka likokota so saka batute tika na sangwa mabeba inayo budget no ezala ka okanza makambo ko sala lobby ti ko pesa résultat si mabasi to ko bombi na we biso vie o ba bonga ba l'équipe bisoté ba bi technique ko zana maîtrise ko kene malembe ata tanga toté maîtrise ko garer mu kepe ko mebele si mabeta to tanga ko mingi biso to ko karangote biso to nika soki za te ndito bandi ba frère conseil ndimanga nzamba za mabete soki nzamba za mabe na biyo mato sala ndeto zalaka te tilelo tito zalaka mawana ye so te binza to kendaka te ni satan ko le masuma tinika ngi se ko ela ye mais to ko ma ko sala za suyete au timbre teke père akufio mère akufio papa koli au timbre teke sana baleki ba comme belé na famille au timbre teke buso bo chaka masili boso zema boto okata ko bokola mwana te au pema to manda luka vi pour landa no mwana tika ka lo récupérer au zongo so masi muso tena lipeka boke na na ba potonga masi akala tra masi ngopé et azui e ko zongela lo ko zongela ki ye okoyeba bien là na fungolo ba schéma surtout ba fi wana balinga to ngelo tay na ndako au bangang na lala so bika na ose one kala mbam alati bilamba ko ke fete na kelangwa olangwa fele debute na ngomelo fele bosuka tin hotel mais pasteur tant au monde ba genre ba fille bon tant que pasteur motei conseil nini to message ne ko lancer message de la rawana te suka les arana faute tina muto azoli yango baka ko pesa ngo faute kata comme na conséquence à carie dentaire to diabète donc ça na katela nga sukali tikali ya sukai na ye diabète ko ya na conséquence tant bakenda ko temba na bana ba zéro ata courir katani babosa na bandako comment tant comme na mboke notika bosa ni balabala on dirait awa to doubler ozaki na nani na mulilo moni na moyo monite nazo bana ba schéma donc moni batu ba tchaka ba famille ngambo yo mono na ndako mama kolisi bino na cafriage tala kaka père na bino museli ko kata na kalata nazo ba makambo tutala messi yo kanga surtout ba fille bazo pesa ndako soni na ndenge ni ezana ba fille musute kaza moi bien na comportement bien a garder ye moko tia comme na lero mobile pe bien bimi ate mbongo te mais espoir o akepe a sentir que bolingo sali ba bolingo mingi ezo sala te za satana nzambe te biloko elekama mame biloko nini so elekama passe kende fait ubena malewa malewa bato belé bato baliaka tango ebeli na moto baliaka vrai biloko pe beli na loboko na ye so ba client baleki mingi ba moni ke ezo kende besupu ba tchaki mingi ba bakira bango nini mai donc ba tchaka mai baningi saka boko kuta même musuni me gudi différent yo tantino zo kende libala ozaka na ndengo zalelaki poche ba pese lo mbonga libala mais yo yebi makam na loba comprendre to kimi sa bangala chance belé lipambo litala lipambo les ako ke fana kiti église te na loba chaque fois mais si yo kanga na mona mwana mwasi moko boya mikanga ba finye kutu mamelo okende ma sœur azaka na mobilité tout là on dirait ba venir et l'équipe a koli pena comme na ba 20 quelque
akutana na tikotaki aya mobali moko lelo libala na ye na bandeko ne propre ya baso basaka mobula avant mibali bako telema na babalabala pona ko sobanga bakende ba staff ba bimala ko babala ba ministre batikala ka mabala ya sango moninga na bima na ba camion mais na maboko eloko to ko defama pa quartier mingi soko swani shofuta nyonga bani ko tomboka oda shawarma nga na kotsa na nzoto yo kotsa banzerwa mwino ko makasi yao Bagi no defa mapa bakole ba poudre ba longola tena bagi no na buto eri vyo na lo ba wana afuni ki suki azibita na zo biso mesko tala tantino na pamba lelo ndako moko sunga sko bango mais ko somba ina retard mais tanga conserver apria kité malamu efutaka bilo kwa to sana congélateur te soko bimba place bien na tongo tchaka te comme on a bisio a to zani congélateur soko biko bomba bilo na place bien et obeba te na tongo et quoi ngaité parce que bele ba bimangai et comme peu yo lo boko no ya bien on comprend nango bien on va na lo ba yebela yango monique ba fille mingi otena pendant si très bien langage panine quand même ça le batida mingi ate ba peinture sika so ça connaît so monaki mastic ele kami mingi mastic. Merci beaucoup. Donc il y a de mastic Babi Francis Yembe Roi donc Montonanga Astrid met à la taille et le grand vraiment donc Rajongoma de Paris Bokol mon vieux donc Tozoko Bana Pasteur John Pasteur to soloana no deux émissions moto to bête après retour na yo au lobby makambo ya mikilo éclaircir bateau mais c'est comme si Batou ba comprendre ebité soki yo poser ba message na part na yo pona yambi ba message te message ro yamba na yo moni vérité ezaka pasi elingama te mutu alingia bata manasimalika moko boye oye chama de jeune tikala te to na lero yo danger ye fungolela baninga sembo likambo toza loka bande kwa kala te kazana na poto makamiso marché te mazotinda photo ko la bonga libela barolia opamba très bien. Tout le vérité, pour tous les avantages, et belle pesa bien. Net indonanga Marco Loco. Nama sine blessing, boumela. Ndonanga Eric Manzaka. Ba courage, au pote simbi na bango peso kende pesa. Ndonanga, na lo bano vérité ni flatterie. Au moins ni kimia, ezako bongati. Faut faire attention. Ko bonga pesa na ba catégorie tiroir. On a tiroir 1, 2, 3. Ceux qui sont mis quand on a mutu comme babasseur batambongo bango, c'est toi pena batambongo, rien. N'était pas comprendre. Mais si tu as ma coquille aux déplacement, mais n'est pas dit que tu es un patron. Est-ce que ceux qui n'ont pas binda, on est comme riche, mais au côté na ligne on a difficulté aux alaka. Mais na mona mutu personne ba mutuka. A banque ça battu na nzela ça comme na babar babesa ke lo kumu. Mais pas futa ndako lalaka. Somme kolekata mutu makora futa bien. Nini on a ça na dépense mutuka. Yo ça ba dépense mutuka ba karibira pour que le temple ba monoko ki prêtre bonga libela. Ndako batu koto lalaka tande ba sona muso tata lo pan. Pour moi même mutu ça bimara makolo ba finga lo na li papa zangatina mais ordre ko respecter ndako ba te pa bi que tension na la libongo te no futa ndeno ko lala libanda. Et lo ko ne sange beli ya moni ko mélange ka te messi tika biloba le bel obama. Sala ka likambo zo pesa au courage comme soti na rond point. Luka ba témoignage a bateau ba zoa ko talaka ni na bangote talaka méthode ya facilité kota zolela kota la mutu na mabete luka koyeba ninyo akangaki na motema pe comme na place a komi so inga na tanga te no luka mtatanga pesa nga conseil te pas tanga tanga na école to boni bui nga tanga te sana tanga na école ni na se rattraper ne loni n'était ça comprendre c'est ça na luka mutu adu na domaine nga courage ni nyatanga kite na njela domaine nga comme mvama so na kolanda ba conséquences ni to talaka mbamba na maîtrise ne lo ni achaki molende pe comme na rond point tikala on s'est appelé si yo. Merci. Moukileza bien mes amis mabé. Pire yo a kokotso mabé, le pire yo ko 500 cop. Mais na sa confiance, o tkali gambolo, mo le pe mbondo mais nzoke za yema ko sel batu misusu. Yo pondi minzo kande jenai. So on dimingati. OK. Omoni mukilo, omoni nga. Bar poto. Kade ne sengi banane. Batu ba bengi ba qualité. Wana chance na période. Et ba okene konzo pour mata. Na kamera muta balite na période akota kabari mikono nyonso souci yango ya nini oki no kota baro tshaka ba kuitolela kana ba neti ba benda kayo ubeza ko ngomba l'examen mulungu amfutema oya za mariende ana difficulté makasi po bana soki ba bundeli simbite bakolela sabana loko ni de moni mutsoka ketala mutata sombe pesa nga bière oui comme la bière ya rolangwa te ba melango pona ma bible toko zongi ndako
quand même azana moi neto ene mabala mususu olinga mwasi mozoka soni na ba promesse le batango zangi fiançailles tanga komi na ndako saboti bana mibale zo taso bokutani likamone kama mutu lokwa neti na la kaka eboye rare nde ba père biso ba tango bando bundana mère biso lermo olo baka na ngani ngabi vena biso kosa kamera fa biso toya parce que mère mona likamongo simba te to sipe to koli libala maye kufa ezate promesse ni nango kanga ngoti boti bana ozo se rappeler mère se kan ngala nda mutu mususu via taki lokwe go inda abando bambe moninga kande zakatu monde so ezaka miko so chalitoiti nazana yana poto to pecheki yana poto na $20 que nous abiba mbabite mbali yeyo et puis so ke na bar so masaka ko tsaka ba moi français merde putain Thomas Soka ba son bobi intellectuel intello si saka wana intello au moins na comment dire au moins la question comment dire regardez-moi ça quand tu as pas Mickey, yes, on va m'inviter. Tu as pas français, c'est ça. Oh, c'est pas comme ça. Comment ça tu as bien intello? Ce soir le bibongo, Mickey, quand tu as pas gouvernement Mickey. Ministre Amini, vraiment, na mona qui est plus compliqué. Eh, akenda ki kuna zo sala obe comment? Wana 20 zolo ba. Tango makama amude bando comme pena. Bando changer ba document. C'est ça. Eh, ya pota kufa. Akufi na accident. Moi ça on demande bando commander ni. Tu au succès na o Angola. Vena psa Angola lufo penda kangami kota lunda. Ah, yem tanda sovenga trop avant. Pour pecha ça comme na zé. Il a dit que ngande kolo yo. Okimela wapi da 8 mois. Kalata zobota ba schéma. Est-ce que ba père ba la ka ba mère makamo ko elobele ba père akazelo kaneti. Umelo ka lumumba zuli panda. OK. Tanga ngana osala wana. Mère ba pesa confiance to botami e inda. Yo mo na vie basi mingi balingaka be escroc ke mibala normal ndimanga. Expérience ni ozana ngo potonde. Ana lo baba yebi. So eli moi si beti dipenda calcul lo classe zo teleba. O ça moi si makamuti lo géomètre classe. Okoko sama. O bomba li pété. Bando tongo soko ke bazo sa lo réunion. Alo baki ninyo malobolo baki na obata surtout mi bala ba piake lo ka biso tana ba poème. Yo bi poème. To ba lo ka ba poème à livre. Tu vois, on dirait réciter sa classe yo. Basi balinga poème ité. Ali ma choke na yaba na poème mais amona choke. Yona koma mkomzina en soi na moi 5000 francs. Na ziba papier moko na kata na koti na kati na bambi na tena poche ciment. Soka tuti abiki funda yango yo. Ndako po yoko bien. Mamu kemke la na lipeka. Abika ki fon ko bimao. C'est ça. Mais c'est ka bongote. Non ba na vérité. Biso ba piaker to lingi poème. Ndega mukete. Oh, tala. Merci, là c'est le pasteur Joel Prévadon. Babi, Bampia Kertolinga Pro, moi trop et ça là que Bassi Balana. Aussi au Messi, mi bali ambongo, babi le babi chalito ité. Ok. Ba chalito ité. Action est kaka moi ça yimo ko fana kiti. Ok. Yo ta so banda omoni ti voix na kende ko po jeudi. Chef Fabika na le ka mardi. On a poème. Mais vous savez le côté. Est-ce que bi qu'il papa na ndenge katanga na so mo mardi? Il papa mi fi. Moi ça se taloka abu. Oh muta ba poème. Wana ba poème ko. Oko tsa ba poème ne. Mais ko pana munde na ngala ngaka mercredi no sa ngonga moko. No benga François te. Poème. Wana ba tapia ka biso ba ta poème. Ba damana tembe. Yo moninga na bo frère wa kangalo pangu te so epa na bino bo pese pondo a solo. Bo chama bagute. Pese pondo a solo. Adunda bololo. Yo bala. Et puis bon frère ni au bala moi si au sein na 6 mois 2 ans on pas ba kilo on pesa mbonga libala te mais ba tile biloko so kumisa fufa ba kilo ah na likwite na loboko ah ebo lamba lokwa mami chona biso nga bon frère bo telema na kiti tala na ya biso za mboka kwata besi na biso ba schéma ya moninga na koma na remarque moko au moni mukinde zo kende yo kanga bien Messi zala ne loko moko kolongola ngona mutute obi nini yo moko nde kolo yo moko ndo zo mema yo tina final magetu yo ba defisa o yo na yo boko kabwana na lera liwa ya kaka bena na décortiquer panzako omoninga ngananga nazana kacha nga na memaka nga pona lesa nga ekolisa nga me nga na nga toko séparer place mo beza mukola liwa siko nga na yo kelanga ya libanda mingi te poso memanga na manka
au moment où quand nga na zangi nga moko tombokela nga mais tozana nga n'est-ce pas comprendre kaliki na okoma et comment on comprend mema na de ko bato ba Hollande ba yoka c'est ça exemple moni nga ngande kolonga tant na bimisa kolonga na bimisa ke ngande na sana nga mais bango ngana nga to sakana rankini moko to bundela nga poto bomba nga to kolisa nga so ka nga moko na sale erreur nga moko na kwesa nga na pesi nga manka ba ko sali batu ke balenga nzoka nga moko na bomisi nga na corna yo o comprendre GDG sikoyo kaka nga yoyo soki na boy ko bimil na tongo pona lukila nga moko na kolisa nga na pokwa nga obima kite poko kokito kolia wapi na boye ko bana tongo pona moi na komiti poko na sepel pona bimite mali na batami na nda elo rolelo ko les ate kaka nga aboya kito bima pona kimia moi to ka moi te nga moko so akotsa ngarando to kolia sikoyo wapi so ko boye miso elembi makolo ba yoka ni komi buka koyeba ba sema na opese ba pitala on apese ba décortiquer lo so yo kinga na oteo sans sa vie na pété na kotsa ke logique ya ko prier déjà de base na kamwaka mutasamba soma na muto so ki kamana l'équipe si prier yo prier ça bongo la motema poni bosaka na kolo mukiliko mais si yo kanga moi je to bata maka mawanzambe nzamba sala kana batu ba prier kate na zongela likambo ata 1000 fois nzambe soko za courage ko sepelisa yo akotala ki bolole no te ki voyu no te ki muyibi te ki soularte olandi principe mukindenge za ozo solution zo liboma pas comme liboma pesa moi ça charge monsieur moi ça robota te pas comme liboma ndoko yeba est-ce que bibi na moi ça liboma ça rend différent t'as biso schéma c'est ça est-ce que sozo tambu ça ndoto na moi ça liboma na lera makamenge comme épée alors je ne kana liboma te sengo sakana kwa bato nazo pesa ba schéma pour comprendre là yeba mukili na place eza mais si tozo kwena ba gafu pour tozo comprendre mukie tozo bambela ka bato ba makambo oyo moko ko sala na age komi nango mozo ba bangonde ba salinga boy na bato ba bamba makambo keso kezo simba te bakanga yo bakanga mutute eza na ba lien o ba ki ba za lien poso ko beti kopo za na poso sa eloko bo sala ka te so zimbongo kwena dépense 2 fois 3 fois 4 fois wane comme ce que Cameroun dirait yo moko za contre yo olingo bongsila yo te ndo mo to pesa ba tutu ba bonga valeur ba kamwisi mukili non bazaka na de maboko na de makolo eloko so boma yo ozaka na ba maîtrise ya kaka ko pesa moko challenge ko bimisa moko na mutute mais sindi manga ba jeune be na kisasa ba koina manka bazo se po ba bonga fo payer bonga nan bazali bongo pauvre aux États-Unis mukini ezanga pauvre. Merci beaucoup, Pasteur. Comme on kende déjà dans moi shit, mais tout solo non Pasteur. L'émission mongo le bakindo saliba voyage no ye au PME. Au bandi mosala tango luka pose congé non au lokota la pays au kende mais ba lobi na ebiso. Ba pays ba ponaka bipone la teza ba pays Schengen. Yo kende poto na yo. Mais Schengen okoka okota te yango sala ke okomisa Schengen le quoi problème il y a problème tete ça au moins on est pas complexé on a makama mike voyage ndaku mutuka ngobeta masolo na te et ça ba futilité n'importe qui a kozwa mutuka kozwa ndaku kozwa voyage de voyage ne beta bango di bakute ça simple voyage na okipe kutata ngote na kosa même 50 voyage na kotika kobeta lisolo ngo sute et ça ngo simple ndeko comme ça mukili normal to luko za malamu na konginda wapi nazo kimia pona pesa libota na ngana batu bazana nga kimia c'est ça le problème on a bata ba distraction c'est dit le bata Afrique ba lo baboy po bazolenga na bakoma potote so moni bata poto bazobenga mais si yabisa bescro ah bon na biso na raccourci na bi mutu ta tuni mais so ka ke bes azara moi si mobile ko tena compte bescro ndimanga comment babi Ukraine les faux poto ko ine na vrai poto te yango lo bozo yo kanga bien moni Europe eza y compris Europe na bika kaboy yebse bon ba escroc et puis ba faible donc si on a bi faible ba penda pété non mona kango eza discussion te na uteki na fashion tala eza discussion te ya penda non mona ngo miette donc on sera le quoi na bimpia tout mutakomi na soso non mona makambo pi si tu soko ka mutu en Europe ne tazina le donc pourquoi ngo balo banangate bimpia tout non mona ngo na c'est trop ndana mutu so en Europe mazoka mo voiture et le kelinga. Ah bon? Basé belé, na mu comme si na betili sopa mutu mo bazai na France, a betili solo na tango mesenga yo zapinga ya bisinga nini? Aben lo mo bitina yo za nga mais so za na car ba chaka pene a sekina tango sekina Tunis ko machine bazana machine to sa téléphone nga bibo o sekini yo ka machine o tango obi makambo voiture ko za pena voiture yango seki
moi te complexe ko amoni voiture ko la omoni bato ba poussi voiture na poto na ndenga mabete na biteke ba poussi voiture na poto pona ko sanga te omoni e amawa biloko na sato lobela kate vie eza partout ba otu ba ke poto ne pas dit que bazaki mabe pour mutu déjà longo ava comme na poto c'est qui fait aussi des mbongo à déplacement tout le bato ba kenda poto ba courager je te dis devant Dieu ce n'est pas n'importe qui ne peut potango baza pe baza na kisasa bana famille bien mais bakoma pototé mutu musu ba soma banda ko soma mituka biba français na anglais makoma pototé absala ba démarche ba lia mbongo mutu musu ba na kidi ba pas akoma déjà ngo makamoko na keneki na nga tour na ko kim na ko ba façon elle mon abete ko pena ko to ba wapi pena mais na mona ki yango te merci conseil gratuit chaka motema kimia na place zo mona sengonu eza omoni Congo eblelisanga Congo kamuisanga Congo le pesinga lipa na bia mingi te na mukio na zo menaza na liberté sa menaza na les tikana zala wana na boye libala ba sapato bo kumisanga mesa ko sona makolo mena miso zo mona ngode na lingina lata gudero ba ko chola mena fete na bela tena za matongo makolo kimia tina to na tongo na bina choqué na nga bien na te so comprendre nde yango donc il faut ça so ki bato Afrique na comprendre bango c'est mon Afrique lobby na ba Afrique ba na susciter no katata mingi na mona pena bata Belgique France Angleterre ba mission moko na sala ki na poto émission mona sala na poto soko na bina kota ngomona soko ba aventurer bele chance ke pe boyaki oui pour ebrede na yebi pe no ba no na bombi ko bomba te na ko poata te baza bien je te dis vrai poto de simbi Afrique na ba famille mikolo o ko boyango talié ngana lobby de particularité na bité que tout ce baza 100 peut-être 8 ben baza faux ngana ko na poule ko mona que o mona que ce ko bongeza bongo donc ba baiso na ko koma ba France wana ba Belgique na lobby kaka ce ko bongeza bongo et amawa ndeko na ko sauter vie to tchaka batuma la lésité tchaka baninga espoir to comme sango lixité zamboka neti mboka nyos na kuti matiti makambutu mindepe anzala baza bepe baza yo baza mais conseil na loba ke bato mukili wa bandibu te oyo lobi mindele ngako noti na véritable mindele na biba véritable blanc o ko tambola partout boy noir azate ba luka noir ko luka na biso vérité mais o senga na pena yele mondele oyo na lobi mindele ya mindele so ko mona ba sorte na ba sorte donc mon frère o boni o Afrique Africain mabe na ya za complexé Africain za matérialiste Africain za biloba loba akumisaka ba positif ne tokana bangola so kena ngola kombe ba kena ngola ba kufi kombe ba kena ngola ba kutifie kuteki sasa passe ça qui nango bien akomi kuna dégâts ora ngole bomba ba dégâts bele na tsoke bonga mikolo angole bomba ba maya kusukula ko ete kuna ngole tondo sukula mai ko ka ete na cantine Angola soke sukwana mai za cantine ko tokota nango wesawa o sukwana nango soke na cantine mo bango sukula fose lango toilette pe boy ba beta négativité ba beta ba kamba ba pousser bangolo si la katete beza o mona suko pourquoi ba ka négatif ko lia me bobi za ba conséquence makambo za la kate berer ngape na biteke na poatite na bikaka o ngana moni na ndinga mabete ke la plupart toza kuna mingi to na balance mon frère oyebi merci ningo sao au moins faux pour yo za kolo yo mais na libanda no mutumsa so mono grand danger ko leka yo moko très bien no fungolo vérité siko so po yabite ko mana ko neto mona batumsa ndeba ba yo moni keba na matoi to te kama na mukilikola eva biyoka yoka eko kwa kiso musala olandi mutu moko ne influence amelisa ke mukolmo kabelo $50 a corrompre ma crescino ko tona kacha kangita ngati ko komi o samboy était sans comprendre o sambo le ko mbonga libenda tangwa kala était sans comprendre mon nalo bawana nde ba bêtise yangwana monsieur moni tingama na copine na yo valeur poso kuta nango lelo pona musala sala ka komona ngo faute musala zo bisate tout est utile et ana tamoko bo yoko senga ngote musala yango moki ko changer yo okuta na mutu 1 2 3 oyo komona ka ko tuta mukili ya bongo ba tutu ba bonga relation kuta na lola te nzambe nam tatini kama pamboli mais ange repese relation te kaka na boboto na courage saka na humilité okuta mutu musuka pa makile tuti sans motif kuto nyokwa mite eso ko bongone za kakao Congo na lela Congo komo pesa ngalelo lipa mais na za kakao pour mona kinzamba mune so na zaka mutema presse kwa baninga na mona ke simbite na kacha pina ke libela dans to moi lipa te mingi te engé mona na te on ba Dieu bon donc moninga pour déplacer nga à jamais na yo joro kangami na coin so ba koti damba bimisa ete match sileliwa wana oyeba. Merci beaucoup pasteur vraiment donc Isana Ewan à suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
On commence.